Bonjour peuple de Lemba, naleki mpona kopesa nouvelle oyo ya pasi ekweli biso na mokolo ya lelo. Tout perdre un de nous, Didier Phénomène. Didier Phénomène, né, grandi na Lemba. Vraiment ezali mawa koperdre bato tout le temps na kati ya mokili oyo toyaki, toza bapassager. Mais c'est ça, bamoment oyo tokolakisa bolingo na biso na bamoment difficile. Peuple de Lemba, nasali appel na nkombo ya Lemba mamba. Peuple de Lemba de partout, tokoka nazala uni, Belgique, Londres, partout, tozala uni, tosala organisation ya bien mpona kozala kote ya mawa oyo ekweli famille ya Didier Phénomène. Bandeko na ngai ya France, ya Belgique, partout, Didier, c'est un grand Parisien. Matanga ya Didier ezaka Lemba te. Bandeko de partout, surtout Paris, tozala mobilisé encore mpona kolela ndeko na biso Didier Phénomène oyo toperdre na mokolo ya lelo. Bandeko na nga, aimons nous vivant. Naza koloba yango chaque fois. Bandeko na ngai, aimons nous vivant. Toumelaka na sa mabele na mokili, toumelaka te. Soki osengaki pardon na mokili te, okolimbisa motu wapi? Esika tokendaka toyebi te. Vraiment, Didier Phénomène, famille ya Didier Phénomène, toprésente bino basincère condoléance. Lemba est en deuil. Nabengi Lemba de partout, tozala uni mpona koassiste famille ya Didier Phénomène, mpona kokunda ndeko na biso na bolingo, na bomoko. Didier Phénomène, que ton âme repose en paix, mon frère Didier. Lemba est avec toi. Didier Phénomène, que ton âme repose en paix. Didier Phénomène, que ton âme repose en paix, Didier.